Yebisanga deja, nasali na ticket na nga aller retour, hôtel na nga, tia yango na théâtre na babimisa, etekama même na oteka même 5000 $ te. Donc soki nayi kaka na Kinshasa, nasala théâtre parce que ezaka mosala na nga, nagagner na nga rien de spécial, mais c'est parce que j'aime mon boulot, je me dis je vais demeurer na mosala na nga, c'est tout. Sikoyo tokɔta lisolo ya ofuti vraiment babillet na yo, Duchesse, mpo okitaka ya Kine mpona théâtre. Sikoyo théâtre yango oye kosala groupe, mais Ezala. Groupe oyo ekufaka, so ye moko oye elamuki nango, ekufi, so ye moko oye. Na coulisse yango, cette fois-ci naye kovanda. Te, Duchesse. Te, nayebi si yo barépétaka na Tozalaka na Kine. Te. Groupe na yo ezalaka, soki yo la Duchesse oye, soki la Duchesse akei, groupe ekufi nango, bana bapanzani panzani na bango. Mais ntango yo oya, ozongisi groupe. Et puis babara balobi mpe, hein, mpo biso tobombaka te, hein, balobi Duchesse neti kaka oya kosala groupe mpo exploite noko ya bana bato, ofaire tourner bango kaka bafilm et puis tu rentres. Après loko ozonga no poto, okipe su groupe te. Groupe so ezalaka siko, groupe no elekaka na chaîne nini? Déjà bomona, botala nga na B1, non, babiloko tona osala na poto eleka na B1 ya biso, ya biso. Oui, groupe oyo kaka yango monika espace na oyo wana elekaka yango mpe kaka groupe ebanda oleka. Non, naprometa kutu te, eloko te. Nayaka na nda oleka na TVS 1 ale, groupe esalami, nake poto, nanda kowumela te. C'est vrai, nanda oya 45 jours, 30 jours, nazongi. Mais cette fois-ci je me suis installé ici. La Duchesse, tozobandela question o, hein, bato tu baolanda biso parce que elobami trop: Duchesse esala groupe lisusu, Duchesse osala groupe lisusu. Duchesse, c'est pas la première fois oya déjà osala groupe awa. Bana bato bavandi ebele, président yo, bato baotuna babi Duchesse alani kaka mposa so akiti Kini, bato babengaki président. Yango sikoyo asalaka bagroupe, ntango azongaka na ye, mpo neti kaka Kini opesa na wana na pipo, ekóma nango kaka oye na yo, okei nango mingimingi wana okota banord. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo Nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Nabi Congo Promo TV, Ralph Ngindu number one. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Au-delà du bonheur, Maxi Bien-être ajoute un rajeunissement intérieur qui nous donnera chaque soir une perpétuelle envie de revenir au logis familial après une dure journée de travail. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Maxi vous procure une force physique permanente qui changera votre vie. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, six sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. À travers le monde, plusieurs couples ont adopté Maxi Bien-être dans leur routine quotidienne et vivent désormais une intimité conjugale excellente. Alors, qu'attendez-vous pour vous joindre à la révolution Maxi Bien-être? Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77. 751 ou encore allez sur le www.maxibienetre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Merci, fidèles internautes qui nous suivez de partout dans le monde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez sur www.congopromotv5.com na émission na bino En savoir plus. Bino mo boyebi En savoir plus, émission na bino, émission epesaka elengi, émission babi eza socio-culturel, émission moko sans frontière oyo eyambaka ba comédien, ba politicien, ba tout, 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 tout. Donc bato tout oyo toyambaka na émission na biso oyo ezalaka présenté par votre humble servante Pamiche Ayake, la fille au bosier, hein? Donc la fille au bosier, babi c'est lui qui budunaka bude. Merci na bato tout bopesanga confiance et puis merci na bato tout oyo bopesa biso baremarque, parce que remarque nde ekolisaka bato. Merci nde kaka nayesi bino, émission oyo eza sans frontière, émission En savoir plus. Oyo lelo tokiti na Matete, wapi bipai toyoki kokanga la Duchesse, mpo banda neti kaka kiti banord non, tomoni ye te, mais tosali makasi, tobi non, ye mpe il faut aleka na En savoir plus. Toyei koluka la Duchesse mpo ya nini? Toyei koluka la Duchesse na baraison ebele. Toyei koluka la Duchesse parce que besi biso neti ka ekomi habitude na ye, hein? Tobeta nao lisolo ya makambo ya bagroupe, hein? Est ce que la Duchesse ayosala groupe kaka mpo na sentiment, parce que aye Kine, bamona kaka babenge président, ou bien ayeba kovandisa masolo? On va découvrir ensemble avec vous. Mais avant de commencer, tikaka napesa merci na oyo aza na nsima ya caméra, babi professeur ya bacameraman, hein? Babi professeur ya bacameraman, ye moto aopesapesa bango kuo mpo niveau ya efimeli oyo, niveau ya maboko oyo, niveau esimbeli caméra, non, aza unique, Cédric Bakamana, babi bakete ya solo na makolo. Et puis merci à mon DT Christian Mbouyi, merci Cordon Serge Mpiana, merci à mon boss Rafi Ngindu de loin na Boston, babi mobala costaud ya pembe, Rafi Ngindu, respect. Et puis merci na Youssouf Makono. Merci à Trésor Ilunga. Merci Babi, la patrona na kati ya Cape Town, azaka moko, la joie Kani. La joie Kani, motema ya Rachidi Morisho Niamane Tumba. Et puis merci à toi, ma chérie Diane Mandika Mole na Paris. Merci à mon vieux Likunde Bonio Mampoka, vieux à Pamiche. Merci à toi. Déjà, nabengaka déjà invité na nga oyo aza Mike la Duchesse, oyo biso nyonso toyebi. Mike, Oui. tu es là? Ouais, ça va. Wow. Bonjour. Bonjour. Comment vous allez? Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Ça va. Mbote na bandeko tu baolanda biso. Bandeko tu ya Congo Promo na boss. Boss aza wa? Oso aza te, aye na otera Fungindu Mazolando. Ah ouais, donc napesi ye mbote esika ali Raf Ngindu. Boss ya Congo Promo. Merci na bandeko tu baolanda biso partout au monde. Ça va? Ouais, Dieu fait grâce. C'est comme si tu as grossi. Oui, j'ai pris un peu de poids, sport aussi. Na biso ba carte na biso abonnement basalelaka biso. Ah. Ba carte na biso abonnement basalelaka biso, donc oyo soki oza nango, okoki kokende na basale tout na Europe mobimba, ata nake na Angleterre. Ya orange oyo. Donc eza partout. Omoni carte oyo, eza carte ya sport, donc bato bayebi Duche Kapanga mpe aza nango, donc eya carte ya sport Europe. Luzolo pa nango. Luzolo. Oyo epa ye monene. Epa na ye ezalaka na se, donc sale oyo epa na ye ezalaka na se, donc basique. Donc voilà, eza mwa libende ebele, mwa libende ntongo, midi, pokwa, mwa kokima ndenge kaka ezalaka. Mais bon, oyo eza tozoclasse ke libumu eya vraiment te ndeti ya makasi, mais voilà, mais c'est juste kaka mwa nini. Ah, ça c'est bien. Déjà, batutu bazolanda biso, baoyo yo mpe balingako mingi, bazolatala biso. Mwa liloba na batutu bazolanda biso. Nasepeli. Na se omoni nga na mosala, bomoni répétition et tozo continuer toujours kosala mosala. Nalinga ete ke ezalaka ke toye tourisme, vacances. Soda oyo akendaka bitumba azongaka na elembo ya victoire, c'est qu'abundi bien. Donc voilà, nayeba kobunda bien ndete un vrai soldat. Nasepeli na bandeko nyonso bazolanda ngai, bandeko nyonso bazo encourager ngai, vraiment ça me va droit au cœur. Merci na baproche na ngai surtout. Merci na baproche nyonso ya Mike, merci à toi Trésor Elunga, garçon logique, babi na Cape Town. Mais Mike, la Duchesse, avant nanu tokota masolo ya batrophée, avant tokota masolo ya groupe, Mike la Duchesse, eza première fois oleka na émission En savoir plus na epai ya Pamish Ayake. Okoyebisa bato nyonso parcours na yo, opesa parcours no pour la première fois, moto moko avandi baolanda yo ayeba parcours ya Mike la Duchesse. Parcours ya la Duchesse, na bandi théâtre na Makala, je crois c'était à 99 2000, début 2000. Na bandi théâtre na Makala, nakomi na Makala et voilà. Après komi na Makala, nayokende na Bumbu, Bumbu Ngiringiri, loningisa face B. Après wana naye kokutana na meti na Tatu Kalombo mpe asona matiaka atika biso. Après wana naye kokutana lisusu na Meteo, batika yo, Meteo batika yo. Après Meteo batika yo, naye kokutana na Kasika Songo. Après Kasika Songo, naye kokutana na Caleb Tukebana. Caleb Tukebana nde moto ovandi na ye pendant au moins 6 ans, 5 ans et demi et voilà. Ti après vie na nga Tukebana nde naye osala mwa mpe eloko na ngai et voilà, parcours na mwa mokuse yango wana. Donc nabandi théâtre na début, fin 2000, fin 1900, fin 99, début 2000 nde nabandi théâtre. Donc koleka na nga ya liboso ezalaki na 2002, na banda koleka na télévision na TKM à l'époque, Telekin Malebo, et voilà. Mais c'est comme si baplace toleka, mais bato bayeba kodécouvrir ou koyeba Mike la Duchesse epai ya président Caleb. Oui, makasi, oui. Koyebanga makasi na Kinshasa ezalaki RTGA. Da boyebaki à l'époque ebanda koleka na ebandaki koleka na Congo mobimba. Donc so oza na RTGA, ezwaka Congo mobimba. Donc du coup na bandaki koleka na Mbandaka, na nda olenga na Kisangani, na nda oleka na Lubumbashi, na Kananga en même temps. Donc ce qui fait que Congo mombe eyebaki ngai grâce à président Caleb na kati ya RTGA. Sikoyo yango bato balingi batuna, Mike la Duchesse alongwe Sinark ou oza kaka, oza membre effectif na Sinark? Naza kaka na Sinark, naa na Sinark. Donc na vie na nga Caleb Tukebana, tosola nde tosola na yo, ye mpe tosola na ye. Donc comme naye na Kinshasa, yoka message. Régner na Kine lokola Satana na lifelo. Nabandi ozo régner na Kine lokola Satana na lifelo. Voilà message ya président Caleb. Président Caleb donc ayebisi nga bi na orégner na Kine ndeti Satana na lufelo. Donc c'est mon vieux à part. Connaît bien, hein? Ouais, oui, il me connaît par cœur, il me connaît par cœur. Na parmi bano bandozwa ye mpe motu mwa mabele, donc c'est mon papa. Parmi bano oh, président Caleb amema bangambo na baéglise, babengi président Caleb, tomoni Mike na Anse Luzolo na baboîte, tandis que bobengama banini, bobengama groupe chrétien. Tozali groupe chrétien, mais des fois il y avait des amis bando auta poto, bacamarade na biso, il a fallu kobimisa bango, kobetisa bango mwa tour. Et ce qui fait que peut-être moto aoya, il faut nabimise quand même amasa na nga olingoki ndenge nakende fiesta, ndenge nakende chez Temba boke mpo mimi mwa azwa mwa verre na vie, faut pas. Mais pourquoi bozali otambola na rigueur, bozali otambola na babengaka ni na quoi, comment dirais-je, bozali otambola na discipline ya groupe te? Tozali na discipline ya groupe, mais sauf que tozali na barelation ebele, tona barelation ebele. À l'époque masa auta Angleterre, oya masa nanga betisanga ata mwa to mboka oyo oyebi yango wana, masa nini abeke ebina okende mpo otiki ye mpe ofandi ma yo moto wana voiture, yo moto okumba, okotika masa te. Yo nga natiki yo comme ça, benganga na ya ozwa te. Bovandi ya bini, ameli, asisi, abouge, ozwi, ozongisi hotel, parce que bayambaka bato bongo. Ya bamasa mosusu bayambanga mpe na poto na 2010, abetisi nga tour lere mpe ya ye, akuti nga na Kini, nga mpe nabimisa ye, ezalaki bongo. Donc bozali na Sinark, mais bozali ma bavrai chrétien te. Te, chrétien toza ine, eza ine chrétien. Kokende na boîte de nuit, obeti tu, elingi oloba te keno opengwi. Bini. Voilà, opengwi. Donc kobina te, on ayebi so na nde nga au départ na bobina te. Ata lelo mpe ça m'arrive des fois que je m'ennuie, na posa nabeta tour, mais nakenda naka na vai naota bato nde baobina. Donc voilà, toana obeta tour, mais toza parmi bana oyo mpe président Kala balinga ye mingi. Oui. Bozosala mosala malamu déjà. Merci, bambote ebele na président Caleb Tukebana, mosala kitoko oyo asali. Me Mike, toloba après koleka passage na yo na Snark, oke Poto, tokoyeba déjà osali combien de temps na Poto et puis mosala nini na Poto kuna okendeki kosala, Mike la Duchesse? Et nasali 6 ans déjà, 6 ans na Poto. 2011, fin 2011, 2017, 6 ans déjà. Et voilà. Nasali mosala mosusu te, nasali mosala mosusu. C'est vrai que nazwi baformation, tout tout tout, nasali mpe bastage na bamosala mosusu. Lelo les gens aiment bien topubliera tout, ça me fait un peu bizarre. Là oke na Kine, oyebi kaka moto mosusu alingi mosala na Poto te. Je peux pas vivre une vie que nakende mosala na ye nalakisi. J'ai une famille, j'ai des enfants et voilà. Nasalaki théâtre, après wana nasalaki formation aide logistique, okoto bato bayebi te, aide logistique et tout. Après wana nasalaki art dramatique, réalisation, et elekaki très bien. Et je continue toujours na voix na ngai ya artiste et comédien. Na tourné bafilm, bomonaki yango na B1 Télévision, et ça continue toujours à passer et voilà. Balobaka Poto ezalaka cimetière ya baartiste, tout comme bacomédien, tout comme bamusicien. Mike la Duchesse, boke Poto, tomoni bafilm botindeli biso, mais tozali na baremarque oyo bato bapesaki. Balobi bafilm oyo bosali libanda neti kaka bobosani, neti Mike la Duchesse obosani ke oza la Duchesse. Trop semoule, trop Poto, trop soki nini. Mike la Duchesse, neti ka osala mosala lokola olingi na olusu te, bato bazodécouvrir te la Duchesse oyo toyeba ya bapiton, la Duchesse oyo toyeba ya mibali boya kaka babi ezalaki su te. Et puis babi créativité Mike la Duchesse azala nango su te, otikala kaka na baslogan moko ya kala baoyo ozala nango na Congo, na Kinshasa, nde ka na Poto ozalaki kocontinue yango. Esprit de travail ezalaki te, bosangana na bino kati kaka bosala, totindaka eloko moko boye na Kini, bamonaka neti kaka tokufa te, neti kaka totravaillaka. Mike la Duchesse. Non, mais on est là, on est là. Oyebi nde tolobaka ke toza rien na po bimono abotami sika, bazwaki na mwa curiosité beba sika. Nous, on a rien à prouver. Le na joueur à théâtre, nasi bomoni répétition nanga ndenge amona azo travailler comme un fou. Je donne tout ce que j'ai, napesaka oyo naza nango. Slogan nakeya, slogan na basege nde mikolo ezaka ya yo bongo makopi, yo bongo, yo bongo na ngai, yo bongo tokende o bongo. Le nayebisa ngo sikoyo, tali bona ndenge ekende nanoka boye, makopi yo bongo, yo bongo na ngai, yo na Congo Promo bongo, yo na Raf Ngindu bongo, yo bongo na biso. Donc voilà, eya nango artiste déjà. Moi nazwaka plaisir na jouer, nazwa plaisir na eloko ya prouver te. On a déjà tout fait, maintenant topesaka meilleur na biso. Mo toforme bana, omoni bana nde toforme bango, tosala lignée, bato bayeba vision na biso, quel théâtre que je vais. C'est ça l'essentiel. Nga na posa te ke nakende trop trop trop. Najouaka, nga najouaka comédie te, nakotaka na kati ya histoire, nazopanza histoire, c'est ça. Moto mosusu aza nazwaka comédie, mais nga nazalaka na comédie na kati ya histoire, nga mo mpe na kocontribue. Bomoni bino bafanatiques bamoni extrait ya Manix Chipoki, Cash Money par amour, pièce nauti nauti kotia extrait kaka na Facebook na ngai, déjà 12 000 vues na 2 jours. Donc on n'a rien à prouver, on joue, topesa meilleur na biso moko. Bato bapesa biso kaka chance, bato bana mposa bayoka, bazwa leçon, baseka, basepela, mais na suka mpe batirer quelque chose. C'est ça qu'on fait. Merci beaucoup, Mike la Duchesse. Sikoyo tokotala masolo ya trophée. Oyeli biso trophée na Kinshasa ere mo bato baocomprendre te. Babi trophée onde eza yango ya Vientone, ezolekaleka yango na baémission, bato bangi bayeba. Trophée nazwaki, nazwaki na États-Unis, na Los Angeles, bamoni yango. Donc il y a rien à prouver. Donc nakende na États-Unis, nazwi trophée na ye nango, nauti nango Poto, euti awa te, euti Poto. Nasi bato bamoni nasali baémission na Poto avant nalongwa. Tout eza mosala, eza mosala moto epesi nga yango. Nazwi trophée ya meilleur artiste favori africain et nazalaki na catégorie ya barôle incarné difficile, barôle oyo ezalaka incarné difficilement en Afrique, et j'étais sélectionné parmi ces gens-là. Tozalaki au moins 7 ou 8. Il a fallu su bato bavote pour ozalaki, nazalaki nominé, mais il a fallu bavote nga mpo bavote motu moko mpo azwa trophée wana. Et nga mais na meilleur rôle. Et du coup nakendeki Los Angeles kokende oluka trophée na ngai na Pachabay. Et voilà, donc il y a rien, il y a que ça. Donc te Vincent azalaki te, ya Vincent te. Vincent apesanga trophée nini? Apesanga trophée nini nini? Ye eza mibale, ngai nazwaka moko et voilà quoi. Merci beaucoup, voilà quoi. Mais oye déjà oza na kati ya mabele et puis oza mwana kino, ozotambola, eza kaka tokangami na flat, ovandi, ozotambola. Est ce que ozoyoka barumeur, bato baolobake trophée no eza ya lokuta, eza montage? Oh, mais Kinshasa, moto andima deja moto nani nani oyo ayaki, oyo ayeba biki aye eza mo original, eza montage te. Kini on parle toujours, laisse. Paraît que bamoni bapreuve te mingimingi. Oyebi, oye na baCD, mais neti kaka baCD yango. Ezoleka, eleka, elekaki na, tolekisaki yango na B1, tolekisi yango na Antenne A, tolekisi yango na TVS 1, tolekisi yango na CBS. Naza nango kutu na portable, donc j'ai rien à prouver. Nasi ke so olingi na otindela yango même na Bluetooth comme ça, boluka botya yango. Naza na baimage nyonso tu ya États-Unis, ya Los Angeles et tout partout natamboli. Eza trophée yango oyo, oyo eza na États-Unis. Ça fait maintenant presque 16 ans de carrière. Et quand même. Voilà, et c'est la récolte. Eza trophée oyo na Los Angeles, tozokota na salle mpona kozwa trophée nanga. J'ai rien à prouver, mosala déjà esalami. Welcome RDC. Alors, on les a tellement attendus, ça fait une heure qu'on est là, en train donc de suer. Et les voici, nos stars congolaises, on est fiers d'eux. On est fiers d'eux. Alors, ils vont se présenter eux-mêmes, vous les connaissez, mais bon, j'ai rien à dire. On va commencer par qui? Non, on va commencer par toi. Allez. Parce qu'il est là depuis presque une semaine. On va partager. Eza na Los Angeles, bomoni déjà drapeau, omoni NAFCA yango wana na nsima, eza tapis rouge ya NAFCA. Donc na nga na eloko ya koprouver te. Siko mpona bato oyo bazokanisaka eza montage, oye kaka mposala orgueil, ozwi na yo trophée, toloba na bango? Bongo nakende na États-Unis ti nasala émission akunda. Oyebi, na États-Unis da so okei, toyaka na journaliste moko Vijay, ye nde moto asalaka baémission mingi. États-Unis wana kaka namoni journaliste na biso ya Congo Promo, Escobar. Ouais, na voilà, eza bato bayamba ye ngai mpe na États-Unis. Donc du coup, moi, pour moi, naza na eloko ya prophète congolais déjà azaka bongo. Ata omiko se justifie mille fois, ouais. So aboyi na ye, aboyi. Congolais so aboyi, aboyi na ye. So alingi mpe alingi, mais bao bayebi, bayebi. Donc eza eloko ya kokosa te, parce que NAFCA eza, soki obeti na Google no NAFCA, ekobimisela oka trophée oyo nanga mpe nde nazwaki yango. Betaka Mike La Duchesse NAFCA États-Unis, ekobimisela o profil na nga na nde nazwaki, na nde bapesa ye ngango. Il y a rien à ya koluka de gauche à droite. Donc voilà, Los Angeles. Na rien ya koluka, parce que Duchesse eza azwi trophée na ndenge ya solo. Donc baencouragement déjà, Duchesse, merci, Merci beaucoup. Merci pour na travail na yo. Mais Duchesse, ti ozwa batrophée, eza par rapport ya mosala na yo et puis ya barôle no ya kipede. Bien sûr, mosala. Est ce que rôle oyo, Duchesse, mpo toyebi ke oza beau garçon, okokaki mpe koya osali no mpe nga na Duchesse, osali no mpe jouer na yo mpe barôle normal nde baninga mpe nde président Duche Kapanga jouaka na ye, mais pourquoi okima kaka na kipede? Non, mais obidi adutika panga jouera, chacun de nous aza na rôle na ye, chacun de nous aza na système de jeu na epo ye. Koyesa biso nani apesaka goût wana ya kosala kipede? Moto apesanga goût, non, mais sauf que rôle baproposa yango pa kasi Kasongo, na joue yango pour la première fois. Na joue mpe kaka na mona verni, bato bayebi théâtre mona verni. Na joue nanga normal du début à la fin, normal. Bato bayebi théâtre ebele, Zikida na jouaka mobali ya Domaze, normal. Mais puis nani rôle efuli yo? Rôle, voilà, rôle efuli yango wana. Idole eza nani? Idole, naza idole te, parce que ngam na bandango na Congo mobimba, na Congo Braza, na Cameroun, na Côte d'Ivoire, moto ya liboso ajoue rôle wana. Oyebi, ntango oyo olobaka yo moto bandango, bato ya mwa bakamwa mpo bamona mpe bato ebele déjà basalasala yango. Ndeti par exemple? Par exemple Mbali Osomba. Oh, par exemple bazwi ya PD te. Mais aza déjà, aza mama ti ke eza déjà ekipede ye kutu akomaki awa déjà na Kine na baémission kodéclarer ke so bapede tu balanda ye, parce que ye nde abanda yango. Sikoyo pede ya kimama. Ya jouaka mama, ya jouaka mwana mwasi, il y a une différence de rôle, faut pas confondre. Mbali Osomba ajouaka mama, aza mobali, mais ajouaka mama, mama ya bana na bana na ndako, bazobenge mama. Hein? Mama ajouaka, mama ajouaka teke non o mwana mobali abongami mwasi te. Ye ma na azojouer mama e ngai najouaka homosexuel, najouaka rôle ya PD. Il y a une différence entre kojouer rôle ya mama na kojouer rôle ya PD. Donc voilà, et rôle ya homosexuel nde tolobaki ya mama te, mpo nga natiaka masoko te neti vie na ngai Fredi ya mbali, multiple respect, et nga na jouer rôle ya homosexuel. Voilà, et c'est ça la différence. C'est ça la différence. Merci mpona éclaircir biso. Mais la Duchesse, obandi rôle ya kipédé, omoni mpe bato ebele bakopi yango. Est ce que oza fier? Trop bien, c'est bien, ça me fait plaisir. Bato ebele mpe oyo bakopi oyo me bazoboya. Ouais, nayebisaki oto wana Congo moto aboyi na boyi, etika ya boya, c'est pas ndimi wana. Bamisukutu na yamba yamba ebele bayabi so natengi ka modèle no ata la Duchesse akufa, akufa Duchesse oyo wapi asila. Totika mosala. Non, ouais, totika mosala. Oyebi lelo okozala comédien ya baémission, comédien ya baémission. Donc nde eza na moto akozala asali 600 émission, maintenant atourne théâtre moko te. Moto azolinga boyanga wana epa na oyebisi atourna théâtre nini, ana théâtre te, asalaka baémission. Émission, bato bajugeaka artiste na baémission te. Ya nde émission ozobisaka non, mission aza danger. Omoni mission nasalaki te, mission aza danger. Omoni disque abimisi nde basala ata théâtre moko te. Nga na te, nga lelo biso nyonso tokomi koteka na YouTube. Biso tu tokomi lelo sosa théâtre, film mango mpa nana takaza abimisa yango. Eza na génération mo batekaka DVD. Lelo toza na génération wifi. Donc naku na posa te ke o nakende na édition nasomba o te, isifi naza wifi na nga na otalo. Biso tona génération DVD. Moto akoti na kati ya Diego Musique, amisi 15 euro, asombi nga. Donc nga nateka. Lelo bacomédien lelo okoki mpo bandama obandi bando banda théâtre ti lelo moto asomba yo te, batalako na YouTube. Nga so naza génération wifi te. Oyo omona ba génération wifi, oyeka lelo batie yo, bafilme yo, batie yo na YouTube, otadi yo, c'est bien, c'est aussi pas mal. Mais eza na génération mo basomba biso ba 15 euro, bato ma ba DVD ebele boye, affiche ya monene ebimi na Château Rouge, bato baotala Gilles Bavo abimisi affiche ya monene, Diego Musique abimisi. Biso génération ya suka oyo ya DVD. Lelo eza génération wifi, partout naza kaka na koti kaka natali yo. D'ailleurs babimisi na affiche eza. Est ce que eza déjà na bana oyo basalaka même rôle ke yo, oyo babimi bimi bana bapédé ebele ebele, est ce que eza déjà na bamisusu baya par respect kozwa conseil epa na yo? Te, bon, nga mpe faut qu'on se le dise, babimi ebele kaka na année oyo, ebele oyo nde na année oyo. Voilà, na nazwi temps okuta na motu te, baleki. Babenga yo te, bakomela yo te? Non, moi ça me fait toujours plaisir, na problème na motu te. Voilà, preuve namoni nasali émission, non, nasali émission La Duchesse, nani eloko aprouve te. Bango faut baconvaincre bato olati banini, ozoluka nga deya nasala nyonso to wana déjà dans temps wana de eleka. Donc voilà, bango bajoue to basala, bango baosala po baza na mposa bato baya nanu vers bango, basala bathéâtre nano, batourne te, batourne nano ata film moko, mpo awa bato bazotala. Kosala émission eza bien, le balobaka action, théâtre ebandi, joue siko, osekisa bato, bayoka o le babama wana, caméra epesi bato bavandi wana nde tojoue na Zénith, 12 000 personnes na kati ya salle. Wera wabenga yo Duchesse, obimi siko, sekisa bato na 12 000 personnes, bayoka yo. Émission osekisa bato, émission aza eloko te, naleki ah bien, caméra action, coupe, po caméra ezala soki batie caméra boye, action, olobi ndako tosisi inspiration no te, bakati yo, coupe, bachange plan. Siko il faut ozwaka maloba wana ozali nango, banda osala comédie, omonaki donc ekomi embêtant. Coupe, action, caméraman nde toza nango, joue te na osala mamu nyonso tu. Kojoue na kosala baémission eza différent. Sekisa bato nde biso okende na bamagester nauti nga moko na Magester, Zidane Fikula témoin, nga moko na Magester, salle mobimba yo moko, 700 personnes, sekisa bango, toseka koti wana, osekisa bato pendant 2 heures du temps ya spectacle. Te, bakobana te, baza baartiste, mais eza bitumba mosusu, bitumba banzoko, bitumba mo violent. Naza violent sur scène, naza nyama, nakomaka nyama. Bata poto bayebi, batalaka badirect nasalaka, naza trop mordant sur scène. Ntango sikoyo ovandaka boye, ere bo ovandi. Miso na mbetu no omitali sikoyo na Duchesse, nabeta bazénith, nazwi mpe batrophée, plaisir nini esalaka? Je suis fier de mon boulot, fier de mon boulot. Omoni lelo. Oloba okomi déjà, tolobaka non, nakomi te, fo nabakisa. Bon, soki nakomi, naza na Kinshasa te. Molero nakoso te. Motu mwa ofuti mwa 1200 na o Air France, oyeti awa kaka mpo osalaka théâtre. Se kolinga yango lelo, théâtre ekóma nango passion, eza mosala, ekóma nango kaka mosala tolingaka. Yebisaka deya nasali na ticket na nga aller retour, hôtel na nga, tia yango na théâtre na obimisa, etekama même na oteka même 5000 $ te. Donc soki naye kaka na Kinshasa, nasala théâtre parce que ezaka mosala na nga, naogagner na nga rien de spécial, mais c'est parce que j'aime mon boulot. Je me dis, je vais demeurer na mosala na nga, c'est Sikoyo tokɔta lisolo ya ofuti vraiment babillet na yo, Duchesse, mpo okitaka ya Kine mpona théâtre. Sikoyo théâtre yango oyo kosala groupe, mais Ezala. Groupe oyo ekufaka, so ye moko oye elamuki nango, ekufi, so ye moko oye. Na coulisse yango, cette fois-ci naye kovanda. Te, Duchesse. Te, nayebisi yo, barépétaka na Tozalaka na Kine. Te. Groupe na yo ezalaka, soki yo la Duchesse oye, soki la Duchesse akei, groupe ekufi nango, bana bapanzani panzani na bango. Mais ntango yo oya, ozongisi groupe. Et puis babara balobi mpe, mpo biso tobombaka te, balobi Duchesse neti kaka oya kosala groupe mpo exploiter noko ya bana bato, ofaire tourner bango kaka bafilm et puis tu rentres. Après la ozonga no poto, okipe su groupe te. Groupe so ezalaka siko, groupe no elekaka na chaîne nini? Déjà bomona, botala nga na B1, non, babiloko tona osala na poto eleka na B1 ya biso, ya biso. Oui, groupe oyo kaka yango monika espace na oyo wana elekaka yango mpe kaka groupe ebanda oleka. Non, prometa kutu te, eloko te. Nayaka na nda oleka na TVS 1 ale groupe esalami na ke poto na nde kowumela te. C'est vrai, na nda oya 45 jours, 30 jours, nazongi. Mais cette fois-ci, je me suis installé ici. La Duchesse, tozobandela question o bato tu baolanda biso parce que elobami trop. Duchesse esala groupe lisusu, Duchesse osala groupe lisusu. Duchesse, c'est pas la première fois oya déjà osala groupe awa. Bana bato bavandi ebele, président yo, bato baotuna babi Duchesse alandi kaka mposa so akiti Kini, bato babengaki président yango. Sikoyo asalaka bagroupe, ntango azongaka na ye mpo neti kaka Kini opesa na wana na pipo, ekóma nango kaka oye na yo, okei na yo mingimingi wana okota banord. Duchesse, bana bato ovandisi ebele oyo bapesi yo confiance. Je te. Comment? Encore deux pas. Je vais tuer surtout. Je dis encore deux pas. Mais ne bouge pas. Qu'est-ce que je fais? Ne bouge pas. C'est bon, c'est bon. Ne bouge pas. C'est bon. Ne bouge pas. On blague pas avec ça. S'il vous plaît, officier. Donc. Le 14 septembre. Le 14 45. Ça veut dire. 44. Vous étiez à 4. Vous êtes en train de... Tu es rentré chez moi. Tu m'as vu avec... Ta gueule! Ta gueule! Attendez, mon Dieu! C'était pas ça. Peut-être. Cette confusion. C'est un problème. Je me rappelle de ce jour-là comme si c'était hier. C'est toi qui étais meneur de jeu. Tu es entré chez moi. J'étais avec ma maman. On était là devant la télé. On regardait des séries. J'ai rigolé avec ma maman. Parce qu'elle était tout pour moi. C'était fils unique. Je te demande de me pardonner. Pardonne-moi. C'est toi. Oui, c'était. Tu as tiré sur ma maman. Mais tu savais pas. Je pleure devant toi. Je te. Mon Dieu. S'il vous plaît, ne me fais pas de mal. Je vais tout avouer. S'il vous plaît. Tu n'as pas laissé à ma maman ne fût-ce qu'un petit mot pour me dire que je suis elle-même ou pas. Otikela ye même temps te, même seconde moko te. Si je l'ai tué, tu l'as tué. Elle était morte déjà de la première balle, mais tu l'as encore enchaînée jusqu'à cinquième balle. Tu as tué ma maman. J'ai la maman. Je te laisse. C'était pas aussi ma faute. Ah, sur ma ta gueule, ta gueule, tu non, ta gueule, ta gueule, ta gueule. Oh Putain. S'il vous plaît, je te demande de me pardonner. Je vais tout avouer. C'est à cause de l'argent. Je n'avais pas le choix. On était pauvres, on n'avait pas d'argent chez nous. Moi aussi, j'étais pauvre. Pauvre. J'étais obligé de le faire. Ah, ah, non. Tu discutes avec moi, non. Non, c'est pas des discutables. S'il te plaît, ne me fais pas mal. Non, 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 c'est pas vrai, moi. Ta gueule. Aujourd'hui, non, là, c'est non. Je te donne tout ce que tu as besoin. Tu as besoin de l'argent. Tu es. Ok. Calme-toi. Si tu écoutes. Calme-toi. Calme-toi. C'est un stylo. Tu sais pas, je sais pas si tu as des enfants ou pas, si tu as une femme, je sais pas. Mais laisse juste un petit mot, deux mots. Moi-même, je vais aller déposer ça dans ta Promis. Écoute-moi. S'il te plaît, je ne peux pas. S'il te plaît. Moi, c'est mon gars. Mon banana. Non, on dit comment j'ai vu comment s'il te plaît. Je sais que tu es, c'est douloureux, ça fait mal au cœur, tous ces souvenirs-là. Je te demande, s'il te plaît. Est-ce que groupe oyo ekonuna etikala make groupe ma ndenge ezalaka mako groupe Lisboy, groupe Simba, groupe Sans Souci, groupe etikala make kombo, d'ailleurs kombo nango nani? Les Artistes. Les Artistes. Etikali vraiment bongo, toyebaka ezalaka mpe na biwana wana le tobozolekaleka wana tokale aire na bino boye ekokufa esu te. Wana nde opromettre biso na bapesi confiance na baye bazolanda o. Oui, botala. Po toyaka na micro, eh. Botala, botikelanga mpe kaka temps. Bato presse toujours, il faut boloba eza mosala na bino, mais botikelanga temps. Botikelanga ata nasala mosala parce que nayebisi yo ke c'est vrai que groupe ezalaki stable te par rapport mpe ya nga moko na ndeko oya na ndako omela te, mais cette fois-ci nakomi kovanda na Kini. Donc voilà, peut-être non, mais je t'avais dit nakomi kovanda awa, preuve ane naza na ndako. Non, nakomi kovanda awa, naza na mosala awa. Kozonga poto ndeti nde bando ozala peut-être kokende parce que bana baza kuna, oke otali bana et puis nazongi là, c'est sûr et certain, nandozonga de temps en temps mwana et tout et mais mosala plus. Marié déjà? Bientôt, bientôt eroya, toza pressé nango te, eroya, biso mpe tokobala, mais oyo eza important ke nakobala kosala mosala na nga awa, nakozala awa plus. Sikoyo ozotravaille na banani? Nga moko na baacteur na nga, quelques invités. Duche Kapanga pa kointervenir na bafilme na nga, Irsil paza partant, Mamilo mpe a répondre na appel na ngai et c'est tout. Sikoyo eloko mpe ebomaka mpe yango ti mo teke yo mo La Duchesse, oza daya La Duchesse, okozwa mpe kaka bana na opesi bango chance bajoue joue na bango. Ntango sikoyo otiaka ozotata bato ya kala wana, mo teke bato mingimingi baotala kaka mpo bamoni Irsil, mpo bamoni Mama Milo, mpo bamoni Dute, mpo bamoni yo. Ntango yo so ozala te, bato wana mpe baza na baoccupation na bango, bakozala te. Omoni ke groupe baotalama te, olekaka obimisa bango, bato bazwa déjà bilongi wana, tomesana nango. Baojoue, bana mpe baojoue, sauf que baojoue na mikolo baza na moins expérience kojoue. Par exemple, otie mwana mo ayebani te na Duti, so bajoue, bakotia directement ka tosali bongo mpo tobimisa bango mpe. Mais avec le temps, dès que bato na poto bakozwa expérience, bakozwa maîtrise ya bakombo na bango, pourquoi pas pièce momba biso moko. Merci beaucoup. Ya biso eza kaka tozo souhaiter groupe erumela. Merci. Erumela, oyo nyonso tozoloba ekokisama. Merci beaucoup. Tobeta sikoyo lisolo ya yo mpo yele Kine. Oyokaki ke il fallait papa Masumu a démissionné, soit atika déjà parce que il a beaucoup travaillé et puis alembi. La Duchesse baoluka président. Est-ce que La Duchesse pas postulé pour azala président? Non, pas du tout, mais sauf que na candidat na ngai, c'est voilà, c'est Candidat no nani? C'est Fiston Sai Sai. Ye moto aza candidat na ngai wana. Franchement, sikoyo bana yango déjà batie comme baprésident. Nayebi te, na posa na. Sikoyo bato batie te, bino bopondi. Te, mais soki nayebi ke Saisai epa aza na candidature na ye, donc voilà, aza na candidature na ye quoi. Père, leka ko leka leka, bolimisa to wana Flat Hotel, esika na répétaka, donc rep eza mopanzi, voilà quoi. Mingi mingi bato bangi natuna parce que bayoki mpe trop babi candidat na bino, non seulement toi, bino bato boya libanda boponi Fiston Saisai. Boyebisa biso, boponi Fiston Saisai en qualité de quoi? Fiston Saisai neti kaka masolo mpe bathéâtre asala lisusu te, akoma ne trop pib. Boponi parce que bon, comme aloba slogan na ye, patron ya bacomédien ou mpona kimaster ki syndicat bosala to mpona kinini? Te, aza na rôle monene na ojouer, bomona ebongo te. C'est parmi les gens ole na osola nde natuna ye na question otuni na bisi na bi papa ozolinga ozala président, mais lelo so oza président osala nini? Ayebisanga baprojet na ye, ayebisanga eloni ye azokanisa na motuni na biso. Soki osala oyo olobi wana, c'est une très bonne idée. Ana baidée na asi, boyoka ye moko osesa conférence de presse na ye, oloba akozwa occasion ya. Tu es sûr que Duchesse omema vraiment fardeau wana mpe à maintenir yango? Bien sûr. Tandis que babodo baza. Te, bien sûr, là aza candidat na nga, en tout cas candidat na ngai wana, donc tokovote biso nyonso toye. Merci beaucoup, Mike la Duchesse. Te, napesa ata deux personnes mbote. Non, opesa naotikelo vraiment micro. Tokotikelanga te, par exemple. Poni te, fo osepelisa bato tu baolanda. Oyebi ke bayoka mpe kala te, bamisu mpe bayoka kala. Basuba après balala, eloko oloba eza te, nani eloko oloba te. Yango omonaka tokóma ndeti na bacharisme, bamama malu, bamère malu, c'est-à-dire nazozwa une expérience. Yo bongo, yo bongo, yo bongo na ngai. Donc voilà, Papi le Roi, carte illimité, formule suka. Oyebi formule suka, mema ngai, bamba ngai, komisa ngai, essentiel ka destination. Papi le Roi, carte illimité, formule suka. Nabosani te Tamtam Voyage, zwanga na Bruxelles. Clôture ntango soki osalaka boye, ozotala ngo soki na ndako na madame na bana, egenako te. Olimama madame trop, oyebi omoni yo bongo te, natuni makoki yo bongo te, natuni te, olimama madame, toyebi yo bongo nanga te. Ça me fait plaisir, c'est moi, c'est moi, c'est Dishagada. Oyebi kozala fier no eza bien. Omoni oza osisi mission, tandis que boutango na montage, otaba nde osalaki, otaba nde balèvre nde mirosi moko ba pardon, botie émission ka lelo nde esalaka ngai pardon, kano esalaka nga classe kano. Yo bongo, yo bongo na ngai e, yo bongo, yo bongo na nga. Duchesse, bato baretenir nini na passage na yo na micro ya La Fille Obozi? Merci La Fille Obozi, merci na mpona d'abord mpona déplacement, merci na mon boss Rafungindo, merci na équipe mobimba, caméraman na biso Cédric Seda, merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso balandi ngai, bana Bruxelles, mbamasa na nga Luzola ba 11, napesi yo mbote esika oza na mama Paradis Trésor Ilunga. Ilunga, c'est sûr que bato bayamba ngai peut-être kuna Ilunga, les noms en plus ça me dit quelque chose. Merci Trésor Ilunga, les noms ça me dit très bien. So namongi image nayebi masa na ngai Ilunga wetu, mwana na biso ya palais, napesi ye mbote esika azali London. Sida Bilele, toza na sodano ya makasi, Kaloji, ministre Rankine, napesi mpe mbote na bandeko nyonso bolandanga, bobimisa, boza ebele, batapoto boza ebele lelo, mwana kobwaka te. Voilà, donc mare Malula ya yo yango wana, motema ya London, merci beaucoup. Check, on est ensemble. Merci Tiek, on est ensemble. Tozokabwana na biso déjà, tokomi na suka. Merci à mon caméraman Cédric Bakamana ozaki derrière la caméra. Merci à mon DT Christian Mbouy. Merci à toi mon cordon Serge Mpiana, merci à mon boss Rafi Ngindu, merci à Deborah Bombole, merci à Trésor, Trésor Ndiaz. Trésor Ndiaz, caméraman à Makassi. Merci Dino Mikobi, Jean-Luc Kabeya. Merci à toi mon vieux, Babi wa motema malamu ponga déjà na ndima yo, Eric Limbaya, agence Mirasa. Eric Limbaya, babi agence ya solo, songo tinda biloko no na Kin, kende ka na Afrique du Sud wana, contacter Eric Limbaya, agence Mirasa, ekomaka avec. Assurance. Merci à mon vieux Likunde Bonoma. Merci Amanda Feza Motema ya Bondo, mwasi Tai, mwasi Mbinga. Merci José de Londres, mon vieux. Merci Anse Luzolo, vieux na ozela ka retour na oponga mona oyo yamba oti ba côté ba ya bakati kuna quoi. Merci na batutu, merci Yaya chéri Meta Pinda, merci batutu boza ebele bele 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 na lingi bino mingi. Merci na ba remarque na bino na ba conseil na bino. Merci na batutu bolingaka biso. Tokutani na numero ya sika. Merci. Check. Bassin mpona ozala na forme yo mwasi. Boma nsima ekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza sinikoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa moto. Eh, il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa Toza sinikoli.